Vraiment c'est encore nga Audrey Kande mwasi ya mokuse mwasi alekaka ntaba na elengi soki oboyi mwasi ya mokili na yo onga na bongo vraiment na yesu na bino kaka nde nalobaka bosabone trop na chaîne na bino Audrey apesaka makambo Audrey alakisa bino makambo eza verité na ngai alobelaka verité verité eza oyo ezalaka mpe koyemonaka vraiment lelo na ye naye mpe kopesa makambo ya bien makasi makambo wana ti sikoyo ngai esanga dikidiki makasi naye na makambo ya kitoko bobanda kozela komona comment tokende na palais du peuple palais du peuple oyo elukaki makambo vraiment naza na invité na nga oyo opesela nga makambo ya palais du peuple ndenge elekelaki. Bonjour papa. Ah, bonjour Greg. Papa, boni basante? Donc yo kutu basante babote ya kolobela te mpo banda otai mpe Turquie, biloko ezomonana te. Tozali esika ave nanga lisembu na Londres, mbote Carlin Mayolos. Donc talaka mécène bondi na Congo Central kaka yo. Donc epuis bato to balingaka mozungu nde nabe kaka likolo soki osola te na obwaka te, n'est-ce pas? Bamela mbongo 1 mètre 80 na Paris, tobaki moto akaba te, tobwaka te. Lidiane Kasamoto, mon PDG, makambo yango ti tobwaka kaka te, baosolola. Donc c'est un peu ça. Merci président Muzungu. Président Muzungu, so nayambi yo na plateau na nga, eza juste po peselanga makambo ya baartiste, parce que oza artiste. Makambo oyo toutaki omona na palais, komona koma baartiste basabote bango ya dega ya baartiste mpe batie bango mpenza à côté mpenza. Tomona baartiste minene bakota na mituka mpe baza à côté, bapesi bango invitation lettre p. Merci. Là, je vois maintenant mon président Masumu Yalaka Yala Fumu Manza. Donc, ve samedi, pena perte aux alana 42e anniversaire couple na bino. Napesi président Masumu na mama Fo mbote. Donc samedi nous allons voilà. Mon secrétaire, le secrétaire général de ANTPC national, le président Oxygène. Likambo esa la polémique. Pour moi, nazo mon ngo ça polémique. Le président de la République Fatshi Béton abengaki ba jeunes congolais. Le président a invité les jeunes. Le président de la République n'a pas invité les artistes comédiens. Ndeti biso na ANTPC, tozwaki 15 invitations ya ANTPC. Et moi, Muzungu, so naki invité na compte ya ANTPC parce que je suis le président de ANTPC Kimbanseke. Et ntango bapesi 6 invitations na ngambu ya Tshangu, lokola naza parmi baprésident ya bacommune, nde nazalaki invité na compte ya ANTPC. Nga nakendaki lokola jeune, mais invité na compte ya ANTPC. Et les artistes comédiens, ntango mama Alosanjo asali voice, abi baprésident bagroupe baleka na bureau ya jeunesse, bazwa bainvitation lokola bajeune. E lokola biso baartiste comédien toyebi kaka soki mokonzi ya mboka abengi bato, ezalaka makambo mbongo. Voilà pourquoi baartiste baluka baya. Ntango notre président le Raïs Kabango abengisaka baartiste ya Kinga kati, ezalaki plan ya mama Olive invité nde baartiste comédien, apesa bango, kopesa bango. Mais oyo ya palais du peuple ezalaki le président de la République face à la jeunesse congolaise. La jeunesse congolaise, ce n'était pas face aux artistes comédiens. Et ceux baartiste baosala yango bamakelele quelque part edunwa babiso moni ezodimine artiste. Le président n'a pas invité les artistes comédiens. J'ai vu na baTikTok, na bavidéo, baartiste oyo baza bagrand nom koleka biso basalaki bavidéo. Et moi, quelque part, esaki nga bien te. Taki artiste comédien, esaki nga bien te. Le président ne nous a pas invité. Soki kaka invitaka biso, akoki koinvite biso soki alingi, mais c'est pas une obligation. Bien sûr, so boyebaki président invité bino te, mais comment bino baartiste bokomi bosalelaki yango nanu bacommentaire, bilobaloba ke non, président abengisi baartiste, tokoki kozwa mbongo? Donc ekoma kuna mbongo yango ekomi bapesa bino balettre mpe batika bino na bagarage po fingisa baartiste. Mais en fait, nayebi te soza na émission artiste moi alobeli yango. Moi, je ne pense pas. Mais ce que moi je sais, le président Alosanjo, le président de la PACOSICO, maman Alosanjo, première dame d'Afrique, il a mobilisé, il a mobilisé. Le président Alosanjo a mobilisé les artistes comédiens étant que jeunesse. Le président Alosanjo n'a pas mobilisé les artistes. Moi, j'ai voice. Moi, j'ai des voice au président Alosanjo, c'est en privé. Le président, étant que président, il y a ANTPC Kimbanseke. Est-ce que vous avez une invitation? Et moi, c'est le secrétaire national de l'ANTPC, le président Oxygène, qui m'a appelé au téléphone que le président vous a une invitation est ici. Et tant qu'on la réalité, il n'a pas eu de qui bato baza invitation ba carton jaune, bango ba accès au quota. Biso tozo invitation ba badge, to na accès à libanda selon programme ya présidence de la République. Et batie bino libanda salon programme ya bato. À quoi sert bosala yango débat? On peut réclamer parce que il y avait pas de chaise. Toaki na kei moko ya chaleur te parfois il y a invitation. C'est ça on peut réclamer mais dire que otokeza mbongo tozwa mbongo ya quartier moto osaki nini tozwa mbongo. Omoni toza ba artiste toza ba homme de média. Il faut tolitaka contre ba biloko mosusu edimwaka biso. Moi j'ai vu des grands qui réclamaient. C'est la honte, c'est la honte. Ya ba yango nalobaka à chaque fois biso ba artiste na mbongo te. Artiste ya patron azalaka te. Yango même ba musicien, ba musicien patron aza te. Parce que tous les musiciens sont akufi. L'État moto akundaka ye. On comprend? Soki musicien akufi, l'État kundi. Soki comédien akufi, l'État kundi. Donc musicien patron aza te, comédien patron te. Nous tous nous sommes des artistes, nous sommes toujours des brillants. Nani? Ba musicien baza te. Musicien, soit akufi awa l'État moto akundi. C'est grave. Eh, wana Il y a pas un musicien oyo akundama na mbongo. Neti na baartiste ya comédien Saïs aza, Esoba bazali, bazali président Patron ya groupe na Index Musungu aza patron ya groupe théâtral na biso. Ah, Comprendre? nakolobaka te wana ngo. Non, non. Avoir quelque chose de vivre, tout le monde vit de sa façon. D'une manière ou d'une autre, Musungu d'une manière ou d'une autre, on va vivre. Naliaka, naolata, naotangisa bana, nazo vivre. Bobeta pe ba matolo. Non, mantolo c'est trop dit. Non, l'artiste la beta mantolo te. Mais la récompensé par dédicace. Na bike fait na lycée mbongo. Vena nga beni mbala nisi vena nga beni mbala la kenga yi ye mta futa nga pale moi o eza mantolo te. Abi na bwaka na bwaki ye beni mbala. Mokili mobimbe yo ki vena na États-Unis avec. Ma bijo saka ni salaka ya lycée mbongo ve. Ve. Non, c'est là donc Chico c'est que c'est que na ba mikolo na asema ba veste. Moni to ti marche de santé, marche de parce que to ti marche ya kolobela manzela soki manzeke bukani tozalaki na président Zetu Vol Makela, tozalaki na présence ya Gaborin Mboma, président Nicolas, ba président ba kebele ba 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 homme ba ba député na biso ya ya Tchango. Parce que nzela ba ba député vota ba lobela yango te. Ya omonga na mona coste ka boye soit. Na mikolo na ka veste, veste chemise parce que esenga bon. Chiko siko siko so tindi bilamba na lata. Eza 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 mantolo te. Vela nga lycée mbungu. Mayo na ozela na na pio bela nga za pe na ozela. So na yimo fesse, eza mantolo te. Wala nazo dédicacer mutu mutu a récompenser nga. Mais mantolo mona Eke na rythme mantolo. Non, je fais mon travail. Na dédicacer mutu pour que mutu a récompenser nga. Audrey, so na vandi na commission Audrey, Audrey tu as le droit de me payer. C'est mon boulot. Nous avons la salaire te, toi tu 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 n'as pas de payer. Mais quand je cite que le nom de quelqu'un, cette personne a le droit. Neti Carlin Malos. Tu l'as dit comment central. Attends, ma tête, ma tête, la soirée, il sent de pouvoir. Vraiment. Parce que voilà, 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 c'est il a dit que d'abord, il a dit qu'il y a tout dans le monde. Il y a man, il a occupé l'artiste. Vraiment, président Muzungu, non, si, si, non, t'es. Maza. Président Muzungu, non, tout n'a aucune question. Oh, tu marches, na compte ya président Riche Club. Mais pour aniter na marche oyo outi, olukaki ba collègue na yo ya théâtre misusu, opropose bon pe bon bana tiango pe baza baza ba artiste. Opropose bon te en tant que ba artiste comédien to kende pe to soutenir vu que ba rancune eleki bino trop, yango wana moyen pour luka ezaki te. Ouais, na to solo mona président Makela, je vais être toujours mona ye président. Omoni eloko moko bino ba honorable bolakisa artiste comédien. Bokotia biso système oso to ba wanto. Honorable thème na balabala, artiste a oleka na ye. Taka mono, eh, honorable, na bima transport, papa to na ndako na yo to ke au prévoir transport na te. Nga ce que bien bien ça la te. Moi, j'ai fait appel à tous les artistes et comédiens. Pourquoi? Je suis le président de l'A N T P C Kimbanseke. Sur le compte WhatsApp, au moins la N T P C Kimbanseke, la poule Mikongo, la poule Yamokali, la tienne à voice, tous à la Lélo. Et les artistes ont répondu de Tokoza. Voilà un. La deuxième des choses, l'artiste va mener un côté là pour la revendication à droit, la mission, et la star, charisme, on a charisme. Or, nous, nous comprenons que rôle la ngande ya mon ça. Voilà, l'artiste, c'est ça, tout un miroir. Nous allons pour défendre la cause. Bah, moi, ça bien été, même si le député va vous le monter. Comme toi, tu es média, toi, homme d'opinion, nous avons le droit de parler. Et nous avons l'école intellectuelle d'abord. Moi, comme je suis dans le monde de l'artiste, il y a beaucoup d'artistes qui ont parlé un chic moins à comme comédien. Le roi Moussa va tout appeler, va tout appeler niveau de titre, bon, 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 bon. Or, un artiste d'abord, pas ça, instruit. Au moins, il m'a ramassé, je le vois président Longo. Je le vois président Massou, je le vois Rock Bordeaux. Autant, je le vois, on a remarqué, quand na bango, baza na ba différence moko boye par rapport na biso oyo. Soki otali mpe moi génération mosusu ya biso, omona moko moko soki oloba, ozosentir que c'est homme a réfléchi ça. Même mosusu anga na star, omoni nga na boya ko poudre. Star ya poudre te, un artiste eza mantolo te, un artiste aoyo balangila te, po surtout nangila toloba yango. Fashion tolataka yango. Moni fashion, wana parlementaire, bokomi kotela bayo kozuna ngalema. Na ko parlementaire, ba melo bayo kozuna ngalema. Mais eza yango te ki star eza Etanke na homme d'opinion, na leader de masse, nakoki koapporte nini? Bato balingaka nga lelo ntango bameke mozungu atamboli bango na batelevizio, bacomprendre ke na mpo na intérêt ya commune. C'est ça notre rôle. Toza église au milieu du village. Mais lelo sikoyo omona comédien ana tendance. Moi, j'ai pas de tendance. Yango nabiki omona naza na Gaborin, naza na riche Zeti Vol Makela, naza na Nicolas, ocomprendre oyo tu aosala, naza na Machuda, kombo ekimi, nakoluka kombo nde mpe na basuku na banotable ya Kimbanseke. Mposa nanga eza nini? Nalobaka eloko, naloba ngo à plusieurs fois na Tshangu en général ainsi que na Kimbanseke en particulier. Tosala erreur moko. Erreur eza nini? Tolingi kovote bato oyo bautaka mosika, neti awa to na lupango ya Zeti Makela ti awa na Kimbanseke ti to na lupango na ye. Donc so nalingi ngai nanga boye, nakomi ya mbula ebandi, nakota maboko, nakoleka mpe ya nzala. Président aza na ye te, nakoti mere atikata badi na dami nanga. C'est ça la famille. Mais ce que mutu moko bafanda na Gombe ayebi ne potopoto wana te, ayebi nango te, aza na souci na bino koma ebonzeleka na 2023 aya apesa mwa polo, apesa mwa polo, apesa mwa leso. Tolia polo, tolia polo, tolia bapolo yango te. C'est ça ce que biso tozonga, totelema nde bamakambo wana. Yango nga na créa structure mona Kimbanseke, Kimbanseke ini e Kimbanseke ini ya tendance te esoutenir mutu tu aza mwana ya Kimbanseke. Vision na nga eza kosoutenir banotable nyonso ya Kimbanseke mpo tolutter contre mabele. Nzambe aza zoba te asalanga Congolais, Nzambe azoba te asalanga Kinois epati nazala Kimbanseke. Nzambe azoba te. Il faut na remplir mission na nga. E lokola nga na possibilité ya kota na parlement te, bato bana possibilité basala politique, to soutenir bango e voix na biso ekoloba, ekoyokama. Nasala émission oyo, nayebi ke bakotala yango, eza na bato bakopuye mama aloba. Mais bato bana batendance ya baparti moko boye, bango nango contre. Mais moi, je suis pas contre et je ne suis pas aussi na tendance politique. Nga aza artiste et comédien, artiste et comédien. Nalongwa président ya NTPC, je resterai toujours artiste et comédien. Ata nakomi nanu caché na nga na tendance na nga na etikala, je suis un artiste et comédien. Je suis là, l'église au milieu du village. Vraiment, NTPC Lukunga, napesi bino mbote na président Musungu. Honorable, honorable Arams. Akimaki match. Te, nakimba invité te, nga nakoya bongo te. Vraiment, naza structure, naza institution ya Kimbanseke, nakoya bongo te sans invitation. Vraiment, bana Tshangu, oki ndenge mwana na bino Tshangu, artiste comédien na bino auti koloba, abi eza nango bongo te. Babengisi ya bango baartiste comédien te, eza que bayaki na compte ya jeunesse, bayaki teke na compte ya ke oh non, nde toki ozwa mbongo nde boolobela wana, eza nango. Aliro ekoma ti mikolo mosusu comédien akende église, après église boye pasteur apesanga mbongo. Donc tolonga même niveau. Ah, bozwaka yango déjà. Non, nga nga asambelaka, ekoma sikoyo église boye, église esili, fallait otia offrande. Bokenda na baintérêt, kasi toyebi bino te, tolinga tobanda otanga bakombo. Tuna pasteur de la foi. Nga pasteur de la foi nakendaka pa na ye na palais etake président na collègue ne président Mozongo, etake vie na ngai na petit na ye, konga na petit na ye, aza collègue na nga président, aza soni na makambo ya Nzambe su père. So nake pale, nakendaki na bakashe ebele na misusu. Mais biso tokomona mabe se ekoma ti okoti malewa bato. Wana bolekisi. Tendance tokende nango yango. Okota mpe wese, tondima bino te po kobeta. Tochange, tochange, tolutte contre bati voleur. Bacomédien, vraiment nanga, vraiment botia se, botia se, botika barankine bosala, botika kosala bavideo, bosala ke no basabotaki biso te. Ezalaki sabotage te, ezalaki juste ke babengisaki bino nde te. Te, babengisaka bajeune, nde bajeune neti kaka nde bajeune, jeune congolais. Ozonga matata. Non, mais vérité, nga kenda kwa jeune congolais. Je suis un jeune, non, je suis jeune, trop jeune. Yo jeune. Trop, oh. Non, allez, 35 ans. Viens nga de la forêt. Nabosani, nabosani kosaluer mon président Ferre Gola, cher de poule. Prise moto na nga touché ko manga neti vie na biso de la forêt alobani de 0 à 45 ans, mbula bisengo mwa ya sikoyo naleki 45 ans, tisike bisengo eza na j'ai trop jeune, makili esala. Vraiment merci. Tokomi na biso déjà kochite. Bouti kolanda ye ndenge azolobela mpo ani te okokufa mpona libanga ti matolo mobimba. Te, tozomikisaka bato ti. Donc nde botoyoka, nabosani te Héritier Wata, mon vieux. Tala kaka yo, tozozela mpenza le 27 o nde makambo. Héritier Wata, leader ya bajeune ya boye bazwi wapi? Nazalaki na mabele, vraiment nasantaki mpenza barepeti ezokende kitoko. Kobosana nde koli na nga te, nde toyokanaki mwa libanga na modela fa na yo esala ata mwa bien. Merci, nous encourageons tous les jeunes qui fait prononcer notre culture. Le Watanabe, le président, topesi yo mbote soki olandi biso. Kanisa soki ata ndeko na biso akapela mwana Kimbanseke, soki akoti na team Wata, esala biso bien. Le président Ferre Gola, cher de poule, aza na to arate libanga na dynastie, nayebi ke badiske ezobima ebele. Serge Mabiala depuis Mikili, mbote euti epai ya vieux prêtre. Lucien Mbungu mwana Londres eh, Pamela Mbungu 1m80 na mikili soki mwasi aleko na tei na Paris aya kolakisa ye Chico Sekeseke na Sud Afrique mon petit Tayo Masembo premier libanga ya mon Tayo Masembo na Paris JR pro mobali na Paris Francis Moprezo leader mangani mpelo obenga nga te tozosola te nayebi te mpo na nini eh, bato tu bolingaka mozumu Bien Kasamoto motema mama Renata Kabunga Junior Kosovo Moura Nzambe c'est plutôt ouvert bon euh, tout passé décor euh, misala ya Congo omoni mikolo libanga esu na TV te mais libanga ekomi na YouTube Carlin Mayalos nabaki mwana tigre aza tigre mwana nkoi aza nkoi tous les artistes comédiens ya Congo central bientôt Muzungu azoya wana ndeka tobaki de Kasangulu à Mwanda et bato tout bolingaka nga napesi bino mbote bon séjour mama top na Dubaï euh, la valide na Dubaï donc bon séjour na bino tour oyo mpe tobaki bobisa mama olive akipe kaka likolo euh, akipe biso ya ntango vraiment ntango jusque là eza artiste moko te ya ntango ake Dubaï na compte sa mère depuis depuis euh, la valider nayebi ke osala effort ozwa lien non nayebi kaka nazo biso tosenga mpe ntango ya tomonaka kaka ba kote wana baokende baokende biso tokende mpe te parce que biso tokokima tokokima mpe te donc euh, bien que liteya akanda ke mais liteya akanda ke yango na ndenge ya bato kote kuna ya biso mpe kote soki eye esala biso mpe parce que mama euh, olive aza mère na biso et la première dame mama denise nyakero en tout cas bambote nango yango oyo epai ya artiste comédien le président de tous les artistes de la commune de kimbanseke merci so na bi avec des erreurs bolimbisa bino kaka tv nakoloba ebeti mokili baku mais tolobaka toujours mpona kodefendre oyo ezali mabele na biso donc nous, nous sommes là pour soutenir vision ya chef de l'état ainsi que banotable nyonso ya commune ya kimbanseke merci ok merci vraiment mama tati kande mwasi ya pembe mama alekaka bango eh, yo mpenza yango wana sans oublier yolande mwasi alatisaka bato na kati ya europe eh, yolande alatisa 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 mwana banda na ntango ya sire mama nalela bino fort bosabone trop na chaîne bolembaka te esaka bino bosabonaka toujours nga audrey kande naza wana na bino elongo merci bye.